La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Bandeko bolandaka biso, bonjour, bonsoir, cela dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Bandeko na nga, ntango tozolobaka a tozobelelaka, tozolobaka, tozobelelaka, tozolobaka, tozobelelaka, tozolobaka awa, bino bomonaka biso lokwa tozalaka bato mabe. Awa bino bomonaka biso lokwa tozalaka pour, tozalaka contre, tozalaka boye, tozalaka boye. Bandeko bacomédien, bozonga mpe bato ere moko, bozalaka mpe na mitema malamu, bozalaka mpe na mitema malamu. Émission ya Gabi, namoni ata importance nango te. En tout cas, naa na baparti na kotiela bino bolanda. Selon ngai, namoni importance ya émission ya Gabi te. À un moment donné, ntango babenga bino bacomédien, mutu moko te naobandela nauti oloba na émission na ngai nasala liboso, mutu moko te abengaki Sila abima ya oloba na TV, mutu moko te. Mais ntango Sila ye moko asentir ke abima aya oloba na TV, sikoyo bambolombolo na ye, baramasseur de ballon na ye, bobima, bobanda sikoyo koya lokwa kosala lokwa kobwakela Bellevue bajeton. Mpo ani bino nyonso boya bacomédien, bino nyonso boya bacomédien, bino nyonso bokontribua na rando ya Sila na Bellevue. Boza ebele, boza ebele. Sila bimi, peut-être acacher bakombo na bino, alobi bakombo na bino te. Lelo soko tobike te, Bellevue mpe bima, peut-être aza mpe na bakombo ya bato oyo ye mpe akobeta, ape na bakombo ya bato oyo ye mpe akoloba. Totali mpe togangi, tofongoli minoko, tolobi mpe e moto mpe aloba boye, moto mpe asala boye. À un moment donné, bacomédien, bozalaka trop sage, bozalaka na sagesse. Après émission ya Sila, toyebaki ke bokobima, bokoloba. Botikela bachroniqueur baloba, botikela bato bata baanalyse basala baanalyse. Mais nakoma okamwa nde bino bacomédien bokota na monde ya baanalyse, bokota na monde ya bachroniqueur, bokoma na bino bachroniqueur, bokoma na bino bato ya baanalyse. Kokamwa mpe kobanga, kokamwa mpe kobanga. Moto aza comédienne ya solo, moto alobaka te ke mpo na koblesser baninga. Moto atalaka, aozwa ni côté ya gauche, aozwa ni côté ya droite, asala analyse te lolenge ya Gabi oyo osala analyse. Asala analyse bongo te. Analyse ya Gabi, ça montre ke ozokolobela Bellevue directement. Qu'est-ce qui prouve makambo Osila alobi eza ya solo? Soki bino bozalaka na Sila, bino boyebi oyo bosololaka na ye, bino boyebi. Qu'est-ce qui prouve oyo ye alobi eza ya solo? Est ce que boyoki version ya Bela? Bacomédien bosala bino na bino nde bosalaka potopoto. Barando oyo ezoleka na réseaux sociaux, cause ya barando wana eza bino moko. Mpo Bellevue atelema te afinga Sila, Sila atelema te afinga Bellevue. Mais pourquoi makambo oyo nyonso? Parce que bino basongisongi boya, oyo aye atie liloba, oyo aye atie liloba. Bosunga bandeko na bino te, bozwa temps ya kosunga bandeko na bino te. Ya Gabi aleki, ya Gabi alobi na 2026 oyo tokanisaki peut-être bandeko na biso bakoyokana, mais ebandi mabe. Sila aleki, alobi naolanda émission na bino. Pourquoi injustice ya modèle oyo? Mpo na nini injustice ya makasi? Bolingaka Bellevue te, botika Bellevue avanda na bato balingi ye. Eza simple. Yo monike na ndenge na yo olingi moto wana te, abandonne makambo ya moto wana, aza malamu, aza mabe, ayiba, ayiba te, nyonso ezoleka na nga ka nde Kofi ayemba oyo ezoleka na lopanga bavoisin etali nga nini? De oyo ezoleka na lopanga bavoisin etali yo te, bakalinga, batumba, batokisa, etali bino te. Motema mabe na ye boloba yango. Eske eza lelo nde toyoka motema mabe ya Bellevue? Eza lelo te. Famille libota elinga Bellevue ka nde bino bomona ye motema mabe. Ka nde bolobi ke non, bato ebele babatama na osambela, mais un jour Nzambe abimisa bango na poisa. Biso moko to vivre poisa wana. Botika famille libota bango moko ba vivre poisa oyo Nzambe akobimisaka Bellevue un jour. To vivre yango. Soki aza motema mabe, problème eza te. Mais mpo na nini baémissionnette ebele a boya boloba encore bolongwa bacomédien, bokóma bato ya baanalyse? Bolongwa na bino bacomédien, bokóma bato ya baanalyse. Oyo aye koto asali analyse, oyo azongi koto asali analyse, oyo alobi koto analyse. Donc bino ebele ndenge wana boyelaka mutu moko, bino boforce Belvita bima ya koloba, boforce Belvita. Tala, moto ayebaka vérité awela koleka na caméra te. Moto ayebaka vérité, moto alobaka na ye te, moto avanda na ye kimia, ye nde ayebi vérité. Bosala makita ebele mpona mutu moko. Batia foto ya Bellevue boye, bofingi, basala boye boye, bofingi, mais esi bobendana, bolongwa pembeni ya Bellevue. Bose concentrer na place oyo bino bokenda, na ngambo oyo bino bokenda. Botika Bellevue na mokili na ye, na motema mabe na ye. Botika ye na mokili na ye, botika ye na bafamille libota na ye, bafamille libota oyo bandima ye na motema mabe na ye, bafamille libota oyo baaccepta mama na bango na motema mabe na ye. Bokotika Bellevue te, bokotika ye te. Boleka na baémission, bosala oyo eza ya bino, mais mpo baémission na bino etalema, faut botanga nkombo ya Bellevue. Mpo bavideo na bino etalema, faut Bellevue. Mpo bagag na bino etalema, faut bajeton. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Ya Gabi, naotiela bino partie ya Gabi, naotiela bino tolanda. Eza mpasi mingi. Bellevue ana posa na bino te pembeni na ye. Bolongo epai ya Bellevue kala, mais Bellevue azokoavance. Mpo Bellevue avance, ana posa na bino te. Bacomédien oyo akalakala, oyo mitema mabe, ana posa na bino te. Azokoavance na bato oyo balingi ye. Bellevue aforme combien na famille libota? Na bomona bilongi ya sika te, bomona bango te nde baojoue, bomona bango te. Ya Gabi alobi mutu tu enviaka SB na miniti oyo, mutu tu akoma oluju kolinga joue na SB. Peut-être yo olobi selon yo, mais selon bato misusu te. Bato tu baenvie SB bongo bongo na Bellevue TV kuna bato bazokoenvie te. Loba oyo eza oyo ya yo, loba oyo yo omoni ke te. Ngai namoni ngai nde naza boye, naza koenvie na joue place boye. Maintenant bato nyonso esi bakóma na bango bongo na ye moko kutu mama yango ya kuna akóma na Bellevue akoenvie joue na SB. Ndeti wapi? Ndeti nini? Ndeti na nini? Bozalaka mitema malamu, bozalaka mitema malamu, bowela kozalaka mitema mabe te. Boyina mutu wana, sundola, etika ye. Boyina mutu wana, eloko esala bino mpasi mpo bomonake boyina Bellevue, mais Bellevue na part na ye aza koavance sans bino. Peut-être bino bobulaki ke mpo Bellevie aavance, faut bino bozala na kati. Makanisi na bino ezalaki ke mpo Bellevie akende liboso, mpo Bellevie avance, esenga présence na bino, esenga bino bozala. Mais bovandi mpena, botali, bolobi: "E, Bellevie yango aza mpe koavance sans biso." Yango nde place mpasi na bino eza. Botika mwana moninga abotama na tata na mama, ape na bandeko na ye. Bino tu bosangana mobondo mpona kosangela mutu moko, moto atiaka bino ka te, moto arepondaka bino te, moto afingaka bino te. Mais faut bozala mitema mabe mpo bosala yango. Faut bozala mitema mabe. Botika motema mabe. Motema mabe efutaka te. So omoni ke na part na yo olingi na yo Bellevie te, vanda na part na yo. Botika bato balingi ye. Yo so nga nde na boye na remarka deke moto wana motema mabe. Nakotikala koya na nkombo na ye na réseaux sociaux te, po remarque nga daya nasali, moto wana deja motema mabe. Alors ndenge moto wana motema mabe, nga na oya na nkombo ya moto wana na réseaux sociaux na sens nini? Mais soki nazolandalanda mutu wana, nazoyaya na nkombo ya mutu wana na réseaux sociaux, c'est-à-dire nasepelaka na mutu wana, nasepelaka na mutu wana. Mpo moto olingi mutu te, okoki jamais koya kaka en tout moment koya kaka na nkombo na ye. Ndenge yo omona ye mutu mabe, mposa na yo eza kaka bato nyonso mpe bayina mutu wana. Mposa na yo eza kaka bato nyonso bamona mutu wana mabe. Donc mutu wana azala ata na mutu te na nzela na ye. Non, non. Olingaka Sila, vanda no na Sila. Olingi Bellevie, vanda no na Bellevie. Olingi Bellevie te, inutile akoya na baémission ebele ebele. Oye na émission lokola moto oye kodefendre, soit kolobela émission Sila asali, mais oye kaka mpo critiquer Bellevie. Eya kitoko te. Andeko na bino comédienne asala bino mpe babolamu ebele. Olingi na oye te, vanda na kwe na otika mwana bato kimia. Botika ye kimia. Bino bato bomoni oyo Sila alobi, yango nde vérité. Sila mosantu, mosantu ya basantu. Botika Bellevue comme aza na ye mosantu te, comme aa na ye diable. Botika diablesse na biso, tovaa na ye. Non, bolanda, eh? En tout cas, la famille, abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Bolanda émission ya Gabi, eh? Ezokanga bango, eza soni. Na répondaki oyo déjà kala. Eza soni ya makambo oyo baloba. Bozala natia micro, eh? Nayebi te soki bokoyoka nga, eh? Bozala natia na branchele bino micro ya bozeli branche micro. Tolanda nanu na branche micro sikoyo, natiela bino bolanda mpenza ya Gabi très bien. Bolanda maloba ya Gabi très bien. Ya Gabi wana eza kodefendre émission ya nini wana, eza koya kolobela wana, eza kosala analyse ya émission ya Bellevie te, mais ya esila te, mais eza ke koya kocritiquer Bellevie. Bolanda, eh? Naye bango te, ozo comprendre? Moko alekaka, nasaka sortie médiatique ndenge eyindaki awa. Ye moko ayebisi nga nanga Gabriel, babengaka nga te mpo na nini? Nga naza actrice boye na boye, boye na boye, na kojouer partout nalingi, boye na boye. Mele babengaki ye, abalukaka. Wana Gabi alobela Mama Étoile. Donc biso tozobenga, est-ce babenga so bato na sentiment te? Oza ya ye, oza ya ye, oza ya ye te, oza ya ye te, parce que motu mpe oyo bakotia wana akojouer. Ok, mais so baconfie yango ti wapi? Yafa. Ok, lifelo oza confiant. Tie, mais siko toloba nini? Kasi toloba nini? Parce que qu'est-ce qui se passe? Mais bozoboma théâtre, nayebi soki qu'est-ce qui se passe Ezosala par rapport ya oyo ezosalema lelo na théâtre congolais, théâtre. Ngai naza awa, naza na bato mosusu mpe mosusu mpe na pasi, mpe nasombela ye mpe ata lipa. Nga Gabriel olia mosusu na pasi, nasombela ye mpe lipa. Mais lelo nakendaka Poto, alingaka ya branche na ndako ne mpe te, alingaka mpe omonana na nga te. Nayambaka bato misusu oyo bayebeli ye na makolo te, mais esalangi eloko te. Nafai nanga kaka te. Comme je suis Gabriel, comme lokola naza baMireille Kazu, naa na bacocotte vercames. Boyemelenga video, emela video s'il vous plaît, la famille. Sylvia Kake, ya Blandine Koma, baza na Belgique. Eh, Laure Bisalu mwasa mondele. Baza na Belgique. Lokola bango bayambaka nga déjà. Bakipaka nga déjà. C'est fini, etali nga te, oyo mosusu etikali wana etali nga te, la vie c'est comme ça. Vie eza comme ça. Voilà. Tomoni bafilme ezongi mpisi na mikili ya poto. Erreur oyo ndeko Sila asali, idée wana eyebi totrouve yango ndenge nini déjà, parce que yo mpo banza ndenge otambolaka à cheval mikili epi Kinshasa, otrouve idée yango ndenge nini? En tout cas, na trouve yango kitoko makasi. Basali idée. Mais est ce que ezalaka bongo? Ezalaka ba 50 €, banini, ba 30 € transport. Ok, voilà. Maintenant, ya Gabi, eloko etindi biso toluka mpenza mwa mingi lisusu eza kaka na dossier oyo. Bandeko ebele ya poto balobi na bafilme wana peut-être bakozala te, parce que Sila aza social te, avandaka na bango te. Soko te poto, akovanda coin na ye moko kuna ti baoyo oyo azalaki kote oyo te, azalaki kote oyo azongi. Mais bandeko mosusu na bacomédienne mosusu bakei poto, ata yo tomona bavideo na bandeko bosangani mwa kolia, bosala jeu ensemble, mais ye ezalaka bongo te. Ezalaka. Enabi yo osalaka. Ayebi asalaka, oyomonaki te na badati. Siko bato réclame ndenge nini? Babi azalaka mpenza mpenza na Moto na moto aza na comportement ye. Eloko mosusu tobosanaka yango wana, ocomprendre? Moto toza bacollègue, toza bacamarade te, ozo comprendre? On est des collègues, on n'est pas des amis. Moto akozala aza na bato oyo baya ye nde tozala be. Moto azala na baya ye, ozomona nga kozala baya soki eza na poto eleki eza awa. Ebele bayeba baya na bango joue te. Te, bato baza ebele baojoue. Nga kutu baobenga tiako ya Gabi, lobelanga, ya Gabi, lobelanga te. Baobenga nga tiako ya Gabi, lobelanga, ya Gabi, lobelanga. Napesa mpe numéro ya mams. Ah bon? Basusu tobengaki ye, abwakisaki. Mais bolingi kosala esiko azala neti ndenge nini? Aya mabe, aya te mabe, basala mpe mwana moto boye te. Tomoni bo bakomi, j'étais choqué. Peut-être na bamakangu na ye. Ah, baloba mabe. Bamabe mpe ndenge. Je suis choqué. Akomi yango par rapport, selon bato mosusu babi ezali par rapport ya makambo oyo Sila abeti na émission ndenge. Par rapport na miniti oyo baa na Sila. Batourne na bango. Aza na Paris, baza na bango na ye mso bana restaurant, baolia na bango. Oh, choqué yango ya nini? Choc eza makambo ebele. Bo bwana banzela na ye ebele, mso bachoqué quelque part. Siko biloko oyo bayotia Sila na makambo na kati. Sila aza na kati na makambo wana te. Baza na Sila na mito nani bo bana na Paris, azotourne, baza na bango na Sila. Ok, alors natuni ye yo. Soki abengaki ye na privé, alobi ye mabe, ye aza choc. Natuni question moko awa, orépondre nga te. Mpona la Queen, babi mpe kaka Sila batindi ye, baliaki yango na poto nde epesaki bango maladie moko ya pema nini mpona pierre tombale, parce que souci majeur ya ndeko. Boye batie liste, otiaka 10 $ ya pamba, ata 5 $ ya pamba oyo esalaka bien, ozo comprendre? Esalaka bien. La famille, boyemelenga video s'il vous plaît. Nayebi te so bozoyoka to te. Boyemelenga vraiment video, partagez vidéo partout, partagez na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez na Messenger. Alors tielanga j'aime na video. Tozocontinue, tolanda, boyoka motema mabe ya bandeko na biso bacomédien, boyoka motema. Yango moni Nzambe abikisa biso, mais na bato mosusu baza na mitema ya mabe. Ah bon? Motema mpenza mabe ya likundu mpenza ya suka ya kindoki ya bondoki, mais amelamaka na se ya moto malamu, amelamaka kaka na se ya moto malamu. Eya na mokolo oyo Nzambe oyo alola likolo akosambwisa biso awa na se. Toyokanaki 2026 oyo tokende yango bien. Biso tokanisaki on dirait Sila na Debi bakoyokana na 2026, mais tala debi nango. Oh. Tala début nango deja ndenge ekei, makambo ekomi kobima, makambo ekomi koyebana. Ah, ezaki nde boye, ah, eza nde boye. Ah, tala, lokuta eyaka mbangu na ascenseur, mais la vérité eyaka malembe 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 malembe. Ngai nayebisaki Beckham na bi na ye, soki moto aye na ye koloba ke ayesenga pardon, mama koboya, koboyela ye te, parce que biso so touti wana, toyebaki en réalité, toyebaki eloko nini ezoleka te, mais là toyei koyeba ke non, eza nde boye. Moment obimi mpe osali mpe sortie médiatique, oexpliquer bato ezalaki boye, ezalaki boye, ezalaki boye. Abima mpe aexpliquer bato ke likambo ezalaki boye, likambo, parce que ye nde abima mabe na makambo nyonso. Eloko bozela Bellevue abima, Bellevue obima te mpo aya koexpliquer bino. Bwana posa Bellevue abima aya oloba ndeti nini? Mpo na miniti oyo ata Bellevue abimi aexpliquer bino oyo oloba, bondima yango te. Sila alobi, bino nyonso bokomi e vérité yango ebimi, vérité yango ebimi. Siko bwana posa Bellevue expliquer bino nini? So Bellevue abimi na réseaux sociaux aya oloba, oyo Bellevue oloba, bondima yango. Oyo Bellevue oloba, bondima yango. Mpo ya Sila yango wana bondimi, ya Sila yango wana bino nyonso bondimi yango. Bino nyonso bokomi ye toyebaki, sukasuka vérité kobima. Abima mpe aya koloba oyo Bellevue oloba na bino, bomona yango vérité. Boyina ye ntina moelle épinière, boyina ye ntina crâne, boyina ye na ndenge nyonso. Boza sûr soki lelo Bellevue abimi aloba, bokondima oyo ya koloba? To continue. Nayebaki mpenza likambo te. Quelque part mpe nakomi nazali mwa contre ye. Yango mpo nayebi ke basortie médiatique mosusu eyedaka, olobi likambo oyo ndenge ezalaki, bato bacomprendre, ozo comprendre, parce que faute ezalaki kokwea kaka Sila, Sila boye, Sila boye, Sila boye. Tout le monde akomi koenvie kotourner na SB. Elle Paris to? En réalité, tout le monde akoma korêver à jouer na SB. Sa awa naza mpe mosusu na pasi mpe nasombela ye mpe ata lipa. Nga Gabriel olia mosusu na pasi, nasombela ye mpe lipa. Mais lelo nakendaka Poto, alingaka ya branche na ndako ne mpe te, alingaka mpe omonana na nga te. Nayambaka bato misusu oyo bayebeli ye na makolo te. En tout cas, mama Therese azala calme, Dinana mpe azala calme na coin na ye. Baza bandeko, bauti epa Caleb bango nyonso, donc bazala kimia. Bon, Therese alokola nga, nga mpe nalingaka te moto azwa makila moto mosusu apesa moto mosusu. Soki ebebi, ebebi nango. Nga naka bongo na nga tati na famille na nga. Obaluki na susu nango ya justice eya. Biso toza babiza, ofundi nga na kimi na nga. Omona bandeko na biso bacomédien, so bolandi mpenza ya Gabi, bomona injustice oyo ya Gabi asali na émission na ye. So tobi tokende na côté oyo ya Therese aka na Dinana. So tobi tozwaka ata côté partie ka oyo ya Therese na Dinana, bocomprendre injustice ya Gabi. Therese alokwa ngai yanga mpe nalingaka nanga te makila bato mosusu bapesa na bato mosusu. Mais mama nani, mais Dina na mayele, Dina na mayele, so mpena azwaki makila ya mutu mosusu apesi na mutu mosusu mpo amayele, mpo abandaki komona lobi ya mwana na ye, abambeli mwana ne papa malonga. Veut dire amayele, amayele, aza mpenza mayele. Siko bino bolingaka basecret na bino ebombama, mais ya bato nde boya obimisa. Likambo ya mama Therese abotana Dudu Soupe, réseaux sociaux eloba yango makasi te, mais bolingaka ya bino ebombama, ya bato nde boya obimisa. Bosala yango mabe, bosala yango mabe. Ya Gabi ana posa Bellevue Kanza ya na réseaux sociaux aya koexpliquer. Bellevue abanda koloba ezalaki boye, ezongisaki boye, aloba ku te, bofinga ye. Bwasir so lelo Bellevue ye oloba, bofinga ye te. Bwasir so lelo Bellevue abimi, Bellevue yango abima kaka po asepelisa bino, aya oloba po asepelisa bino. Aosala oyo motema na elingi. Oyo bino botia yango deja ezala bongo, etikala bongo. So Bellevue lelo abimi na réseaux sociaux alobi nde bokomolinga ye, nde bokomolinga ye, bolinga ye te, bolinga ye te. Comme bosala makambo na bino na baassociation na bino, botika Bellevue, bobimisa ye, bobimisa ye kaka ndenge aza motema mabe. Bobimisi ye mpenza na clique na bino, bobimisi na bino moto yango ya motema mabe, mais botika ye te, botika ye. Bino bosala makambo na bino. So bomoni ke tout le monde akomoluka ajoue na SB, bozwa bato nyonso. Kasi mpo selon bino tout le monde aza na mposa ajoue na SB, batika Bellevue. Alors bozwa bato nyonso, bozwi bato nyonso, bokie na bango, problème eza te. Botika mutu na mutu asala mosala na ye. Bino mpe bacomédie oyo bozoloba, botika kaka kodiembela na Sila. Bino mpe bosala nao mosala na bino, bino mpe bosala nao mosala na bino, eza malamu. Merci beaucoup la famille, Nzambe apambola bino. En tout cas tokomi na ntango na biso ya badédicace kaka ndenge ezalaka. Panzelanga émission oyo partout. Biti émission oyo eza, botika kaka Bellevue kimia. Tondima ye na mabe na ye, tovanda ne bongo. Alors bino botika ye kaka kimia, azala ndoki, azala nani, botikela ye famille, libota na ye, eozala malamu mingi. Merci beaucoup na Kenzo ya lelo, merci mpona commentaire na yo. Famille libota toujours. Mama Clarisse Landu, Mama Clarisse Landu Ndona, merci beaucoup. Bela na motema, Mama Mamitio Masela, merci beaucoup mpona commentaire. Ndeko Tambo Espérance, merci beaucoup pour la commentaire. Maman Mbossa, merci beaucoup. Chimène Manuela de mon cœur, merci beaucoup pour la commentaire. Maman Magui, merci beaucoup. Maman Magui Nkisi, merci beaucoup pour la commentaire na yo. Ndeko Bernia, merci beaucoup pour la commentaire. Xavier Boss, famille Libota toujours. Merci beaucoup pour la commentaire. Maman Sylvie Kalumba, merci beaucoup pour la commentaire. Ndeko Blessed, La Melo, merci beaucoup pour la commentaire. Ndeko Philo, eza nini? Ndeko Filote, eza nini? Na comprendre ko bakwa kombo na bino, email akoma yango na ndenge na ye, akataka kataka yango. Bomoni, moye totangaka bakombo na bino bien eza te. Yango nasengaka bato bokommentaka vraiment, komela biso kombo, koma pays oza, epermettre biso totanga kombo na yo malamu malamu. Ndeko Lumwendo Dio, merci beaucoup. Makamura, merci beaucoup. Makamura, merci beaucoup. Mama Mima Thérèse, merci beaucoup. Makamurania, merci beaucoup. Ndeko Christella, Mama Christella de Dios de mon cœur, merci beaucoup. Mama José Mafimba, merci beaucoup. Maman José Massif Yegen, merci beaucoup. Maman Arlette, merci beaucoup pour nos commentaires. Maman Mimi Zolo, je t'aime beaucoup. Maman Brinette Copnet, merci beaucoup pour nos commentaires. Famille Libota toujours. Maman Marie-Louise, depuis quelque part. God bless you too, Maman. Maman Nadia, Nzambe apambola yo. Maman Nadia. Maman Sophia Luzitu, Nzambe apambola yo. Maman Ode Sikatia, Nzambe apambola yo. Maman Odeti, kombo no ozala natanga yango na moloko okomaki nkombo na yo bien bien bien. Non, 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 okomi te ya okomi nkombo no to ndire eza Mama Claude ya ndire Mama Claudine, Nzambe apambola yo. Bandeko nyonso bolandaka biso, mama ndeko Mama Magi Makekula, Nzambe apambola yo. Bokomela yanga bakombo na bino na bacommentaire bien. Nzambe apambola Afrika na Motema TV. En tout cas bokende kos'abonner na Afrika na Motema TV, bokende kos'abonner na Beta Lisolo Tosolola TV. Kuna mpenza masolo ya makasi makasi ya kafukafu ezalaka toujours. Merci na baabonnés tout oyo bolandaka Ursule Botelo ya TV. Famille libota, tosimbana, tosoutenir Mama Bellevue. Bomoni baétape yango oyo toza pembeni ya remise ya batrophée na biso. Makambo ebandi ebele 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 ebele. Alors mama na minute oyo aa na posa na biso, famille libota, tosoutenir ye en tout cas, surtout mingimingi na baprière. Toyebi ke Bellevue Kandi azalaka vraiment combati, alors tosoutenir ye na mabondeli. Soutenir Mama Bellevue na baprière e ozala malamu mingi. Prier pour mama, eza moment moko très difficile mpona ye. En tout cas malgré kara, malgré mama akipaka na ye te, mais boyebake bamoment oyo diable atelemaka trop. Alors tosoutenir. Mama na losambo. Nzambe apambola bino, tokutani à la prochaine occasion soki tata Nzambe azongi te. Bandeko bolandaka Ursule Botelua TV, nalobaka toujours, quand vous abonnez, activez biso kaka cloche ya notification. Po cloche ya notification nde osala prochainement ntango Ursule Botelua TV azoya na baanalyse na ye, omona biso esika nyonso kozala. Yango tolobaka, quand vous abonnez, il faut toujours activer la cloche de notification. Et puis ntango os'abonner, ntango ozolanda biso, ndenge nini ozala motema mabe ya kolanda biso sans koaimer? Yaya, olandi no pene émission ntina suka, mais otieli biso j'aime te. Osali déjà eloko moko ya bien, osoutenir biso deya na kolanda biso, alors tiela biso mpe kaka j'aime wana, ekozala malamu mingi. Famille libota, bavote na biso ezosila le 31, donc le 31 eza lobi lelo. Donc bavote ezokangama lelo, tovote na ba 0 heure déjà ekokangama nango. Merci beaucoup, Nzambe apambola bino, tokutani à la prochaine occasion. Aimez vidéo, bye bye. Aimez vidéo, partagez, merci. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto.